Okota te, okota te. Baluka. Nga nalobaki yango eza yo eza solani bitodi na matanga sila bongo yaki kofinga sila. Bokomi kokosela bato bamakambo, bokomi kokosela bato makambo. Kofinga sila nzela na polele, nzela na polele akota te. Tolobaki yango bien. Tala, mabanga sikoyo. Kende mena. Kende yaya. Akende. Papa vota yo, ladi papa voti yo. Yaka likolo papa vota lokolo te. Vota lokolo te. Na matango tokobengana moto nyonso afinga sila, tobengana na matango moto afinga sila, tokobengana, tobengana. Tufi nyama olatani bamandala tyela mutu, bamandala tyela mutu amoni yanga te, yango te acamarade acamarade nanga na matanga oya te. Tozobengana moto nyonso afinga sila na matanga. Kani na tekiti na ozala moko moko bayela kutela yango na babenga. Nga aza tata mwasi na nkobo yango te. Tata mwasi otomboki makasi boye nini? Tata mwasi otomboki boye nini? Nabatingi mibeko, nabaye moto akofilme sila te, moto afilme ndaka basila te, nabaye mpe moto afinga sila na moto aya te. So ye alinga désobéir comme ye, yango nabengani ye aya lisusu. Bon, tata mwasi akweyisi eh. Atakele etali ngai te, nabengani ye, azela ngai mpo soki akufeli azalaka te. Ata leli alela na ye, ata leli kolela esani ye esilisa papa, ata leli moto topelisa moto, crocodile topelisa moto nde babi te. Internet esukaka boye, ye ntango afimeli sila ayebaki te naoloba lokola etaka tata mwasi asila bisalu na nko tayeba bisalu nalobi yango na nko bana oya. Tata mwasi aboma. Nalongoli perike abo elongi nanga eza mabe, aolakisanga nini? Amo elongi nanga eza mabe, pardon. Sala tosaka mikolo. Mama social kende oboko bondela ye. Na bakanda ematinga makasi dani ya camarade na meloko asalaki na miso, asepela nanga nango te mpo na ekipe na pwana so azali esatonga tobebana na ye makambo baninga mbe babebani bakota bapesa conseil ye akoteke mopwana. So afingi sila, sila akufeli aye aye kotiola pena sila pena bien. Aba mpe mwana apesi kanda, aloba mpe tokutana na morgue, na morgue akokota. Oyeba nde kokata bilamba sikoyo na morgue, nde koemona sikoyo ayela basoda so aye na morgue kaka ye moko makila etanga. Blende alongola perruque lokola nga baotala ye deux fois te, buzoba mosusu. Lelo osinye mpenza eyulu. Eya eya. Batiaka commentaire, alobi bien, loba papa liwa sor na bango ezala nini? Bamamoni mpo oloba wape na onani otuna wai mobala blandi. Mama famille ya nini? Bonga mpe na nani? Nga mpe membre ya famille oyo oza nani? Ye tata mwasi. Tata mwasi maîtrise omela nini? Naokaka na elo te. Ata koka. Naomela elo te, na biso omela elo te, na posa bitumba. Tata mwasi. Nala posa bitumba. Okufeli. Nala posa bitumba. Okufeli, kitisa moral, obengani ye ake déjà. Te eloko batika mafuta bina rendez-vous na morgue. Donc c'est que yenda akota morgue nga na prison. Oh, alobi no bongo. Abangi ata. Abanga nanga boloko te. Nasa kota da prison nasa 2 jours. Donc na avantage ya prison zani na futa nanga courant te, na futa nanga mai te. Na futa pe ndako te to fele. Na olia vungu le kitoko na tie sukali. À l'aise wa. Boye ce que hier ozala sa mabe. Mabele. Na na ke perte. Ata basenga condamné à mort na kobimaka kaka. Ou alongo. Ah, tata mwasi alobi déjà eh. Atia makolo te. Dani awa te. Oyo to azobika abuka mobeko na tokuta tokobebisa. Amasa na nga mais asoli faux. Ti asali ba émission nga na Pointe Noire kuna. Nga na Pointe Noire na silika na benga blende émission oyo osali wana. Bandeko mibali babundi. Pesa conseil. Pourquoi ozwa ozwa parti pris ba n'importe quoi. Hein? So yo ozo ba bilobi loba loba lokola mutu mwa mutu afubo ndene. Ote mama mama ni bukela kanga munoko. Comprendre? Mais ça c'est buzo c'est yo cholanga. Azo. Elle a papa, là papa papa on ba ba bote na mama ni. Alela papa, aza na posa ba papa kolela. Papa na toto na question te pana na kana kutu na question. Na tikanga na kana na loba te na na loba te. Obanda ozela action ko yo poser ba question. Eh walo kute. Walo kute. Eh tata mwasi oloba te. Blandino qu'est-ce que ah okota te. Okota te. Okota te. Nani baluka. Ngai nalobaki yango eza yo eza solani bitoli na matanga sila bongo ye kofina sila. Bokomi kokosela bato ba makambo, bokomi kokosela bato makambo. Kofina sila nzela na polele. Nzela na polele. Akota te. Merci tolobaki yango bien. Kende mena. Kende yaya. Akende. Papa vota yo, Ladi papa voti yo. Yaka lisasa le papa vota ekolo te. Vota ekolo te. Na matanga tokobengana motu nyonso afinga sila tobengana na matanga motu nyonso afinga sila tokobengana tobengana Tufina nyama latani ba mandala tela mutu. Ba mandala tela mutu amoni yanga te. Yanga te tela mutu. Ata marata Moi Blandine ata marata na na matanga oya te. tolobengana motu nyonso afinga sila na matanga kani na te kiti naozala moko moko bayela kutela yango na babenga Nyaza tata mwasi na nkobo ya yango te. Tata mwasi otomboki makasi boye nini? Tata mwasi otomboki boye nini? Na ba ngataki mibeko. Na ba mutu akofilme sila te. Mutu afilme ndaka basila te. Na ba mutu afinga sila na mutu aya te. So ye alinga désobéir comme ye, yango na bengani ye. Aya lisusu. Bon, tata mwasi akweyisi eh. Atekele etali ngai te, na bengani ye. C'est m'en fous. Azela ngai mpo soki akufeli. Ata leli alela na ye ata leli kolela esani ye eselisa papa ata leli moto tokelisa moto Crocodile. tokelisa moto nde babi te Sukaka boye ye ntango afina esila ayebaki te naoloba lokola etaka tata mwasi asila bisalo na nko toyebi bisalo nalobi yango na nko bana oya Tata mwasi aboma sikoyo. tokelisa Nalongoli perike, amoi elongi na ngai eza mabe, aolakisanga nini? Amoi elongi na ngai eza mabe. Pardon, mama social kende oboko bondela ye. Na bakanda ematinga makasi. Dani ya camarade na meloko asalaki na miso asepela na nga nango te. Mpo na ekipe na pono toza na esengo tobebana na ye. Makambo baninga mpe babebani bakota bapesa conseil. Ye akoteke mopwani. So afingi sila, sila akufela ye. Aye kotyola mpenza sila mpenza bien. Aba pe, mwana apesi kanda. Aloba pe, tokutana na morgue. Na morgue akokota. Oyeba nini okata bilamba sikoyo. Na morgue nini oyemona sikoyo. Ayela basoda so ayela morgue kaka ye moko makila etanga. Dani alongola perruque lokola nga baotala ye deux fois. Te buzoba mosusu. Donc lelo osinye mpenza eyulu. Eya eya. Batiaka commentaire. Alobi bien, loba papa liwa sort na bango ezala nini? Bamami mpo oloba. Wape na onani, otuna wae. Mobala blandi. Bonga mpe na nani, nga mpe membre ya famille oyo oza nani. Ye tata mwasi. Tata mwasi maîtrise. Omela nini? Maîtrise te, naokaka na omela eloko te. Ata koka. Na omela eloko te. Na biso omela eloko te, na biso bitumba. Tata mwasi. Na la posa bitumba. Okufeli. Na la posa bitumba. Okufeli, kitisa moral. Obengani ye ake déjà. Te eloko batika mafuta mina rendez-vous na morgue. Donc c'est que yenda akota morgue nga na prison. Oh, alobi no bongo. Abangi ata. Abanga nanga boloko te. Nasi nakota da prison na sa 2 jours. Donc na avantage ya prison ezali nafuta nanga courant te, nafuta nanga mai te, nafuta mpe ndako te, to ofele. Na olia vungu ye kitoko na tie sukali. À l'aise owa. Boye ce oye ozala se mabe. Ya mabele. Nani nake perte. Ata basianga condamné à mort, nakobimaka kaka. Ou alonga. Ah, tata mwasi alobi déjà. Atia makolo te. Dani awa te. Oyo to azobika abuka mobeko na tokuta tokobebisa. Amasa na nga mais asoli faux. Ti asali ba émission nga na Pointe Noire kuna. Nga na Pointe Noire na silika na benga blende émission oyo osali wana. Bandeko mibali babundi. Pesa conseil. Pourquoi ozwa ozwa parti pris ba n'importe quoi. Hein? So yo ozo ba biloba loba lokola mutu aza mutu afubo ndene. Ote mama mama ni bukela kanga munoko. Comprendre? Mais soit c'est buzo c'est yo cholanga. Azo. Elle est papa, là papa papa ngo baba bote na mama ni. Alela papa, aza na posa ba papa kolela. Papa na toto la question te fana na kana kutuna la question. Na tikanga na kana na loba te na na loba te. Obanda ozela action koyo opose ba question. Eh wala okute. Wala okute. Eh tata mwasi oloba te. Blandino qu'est-ce que akota te. Okota te. Okota te. Nani baluka. Ngai nalobaki yango eza yo eza solani bitoli na matanga sila bongo ye kofina sila. Bokomi kokosela bato ba makambo, bokomi kokosela bato makambo. Kofina sila nzela na polele. Nzela na polele. Akota te. Merci tolobaki yango bien. Tala, Kende mena. Kende yaya. Akende. Papa vota yo, Bladi papa voti yo. Yaka lisolo papa vota lokolo te. Vota lokolo te. te. Na matanga tokobengana bato, na matanga tokobengana motu nyonso afinga sila, tobengana na matanga motu nyonso afinga sila, tokobengana, tobengana. Tufi na nyama olatani bamandala tyela mutu, bamandala tyela mutu, amoni yanga te, yango teacamarade acamarade nanga na matanga oya te. Tozobengana motu nyonso afinga sila na matanga. Kani na te kiti naozala moko moko bayela kutala yango na babenga. Naza tata mwasi na nkobo yango te. Tata mwasi, otomboki makasi boye nini? Tata mwasi, otomboki boye nini? Nabatisaki mibeko, nabayi moto akofilme sila te, moto afilme ndaka basila te, nabayi mpe moto afinga sila na moto aya te. So ye alinga désobéir comme ye, yango nabengani ye aya. Bon, tata mwasi akweyisi e. Atekele etali ngai te, nabengani ye, azela ngai mpo soki akufeli. Ata leli, alela na ye, ata leli, kolela esani ye esilisa papa, ata leli moto, topelisa moto, topelisa moto, ndoyebi te. Internet esukaka boye, ye ntango afilme esila, ayebaki te naoloba lokola etaka tata mwasi asila bisalu na nkota ayeba bisalu, nalobi yango na nko bana oya. Tata mwasi aboma. Nalongoli perika boye, elongi nanga eza mabe, aolasanga nini, amo elongi nanga eza mabe. Pardon, yo mama social, kende oboko bondela ye. Tata mwasi olenga. Salut, salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je reprends pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture, elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà, la voiture, elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture, elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.